Allô, allô, allô. Jesus. Hey, baby, un peu d'abord. Avant dans mon scénario. C'est vrai que la vie ne fait pas cadeau. Mais Papa Noël est son sac à dos. Le petit problème est de ma peau. Gaga, gaga, ton. J'ai décidé de quitter le mal car tout ce que je cherche, c'est lui qui donne. C'est Dieu qui a commencé, c'est lui qui va faire un miracle dans la zone. C'est Dieu qui a commencé, c'est lui qui ferme la bouche papato. C'est Dieu qui a commencé, c'est lui qui va faire un miracle dans la zone. C'est Dieu qui a commencé, c'est lui qui ferme la bouche papato. Dieu, allô, allô, Dieu. Allez, allez, Dieu. Allô, allô, allô. T'as fait de moi une œuvre d'art génial, tu sais quoi? Ne me demande pas. Oh mama ye, mama nalobi, mama ye, telema bondela, tolo na se, butu mpe na moi, kolemba te mama, telema bondela, esika nyonso ozali. Mbote na bino partout bozolanda biso, bandeko balandi chaîne Tolo na se TV, toza na bino elongo, toala bino ensemble. Bomoni toye awa na ferme, toye na ferme, toza awa na bino na kati ya ferme, tozobeta masolo yango ndenge nini babokolaka banyama na bango, nde nini bakolisaka babiloko na bango. Toza vraiment awa na kati ya ferme, bokoyeba ngulu etekamaka combien, et puis babiloko oyo tindenge bazosala, baza na posa ya soutien, baza ba jeune, il faut moto asoutenir bango. Mwa bisaleli oyo bakoki kosala mpona makambo ekende liboso na Kongo te, tokobongisa be mboka yango kaka biso bajeune. So tosali te, koko moto akosala te. Bajeune bakosenga besoin ya soutien, ndenge nini bakoki kosala mpona kobokola bangulu, et puis babiloko nini bakoki kolata mpona kosimba banywa na bangulu. Bandeko bino bokolanda biso, omoni mosala tokosalela bino milinga ezali, me tokobundana kaka. Mbote tata. Pusana tata, bandeko balanda, kombo nani? Kombo na nga Monsieur Nestor. Monsieur Nestor, nasalaka bajardin a na site a ya Sekomaf. Bon, tokosenga lisungi na bandeko oyo bazolanda biso, baza motema malamu ya kosoutenir biso na misala oyo. Botika biso te, mpo kotala vie ya biso bajeune, tozobaze kaka mingi kaka na bajardin, mpo misala na mboka ya malonga eza nanu te. Yango tozobaze nanu na bajardin. Donc nakosenga na leta na biso osoutenir biso mpona bamisala oyo. Misala oyo ezosala ke tomeka kobokola basi na bana na bandako, mpo toza baresponsable, toza bato tosurvivre, toza na posa ya mwa soutien oyo eza na bandeko mpe basoutenir biso, misala mpe ezala na biso. Totongi mwa baferme ya biso awa, me makoki ya pena ya kobokola babibwele pena na ferme oyo eza nanu te. Po bon, lokola ngulu, soki ozwi ngulu ya mwana, tosombaka ye même na 50 $. Soki akoli na ye, okoki kozwa 300 $.